Shalom, shalom, peuple de Dieu partout au bozo landangai, vraiment que Dieu vous bénisse. Nzamba pambola yo yo muto sepeli kolandanga na moment oyo yeba ke ozo lekisa ton na yo pamba te parce que oza na présence na Nzambe. Bible obi moko te ayake pa na Nzambe pe azonga ki lolenga yaki. Ndenge yo pousse na présence na Nzambe na moment oyo mes bien-aimés yeba que Nzambe akosala quelque chose na vie na yo et tu vas témoigner la grandeur de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Mes bien-aimés, nous sommes dans la présence de Dieu. Toza ko continuer na programme na biso o toza na yango ya 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Vraiment ce que sa première fois na yo olanda ngai, ce qui na nous s'abonner te na chaîne na biso, na sengi na yo o s'abonner na chaîne na biso affranchi par Christ pour ozana ba notification et ba programme nyo surtout ndenge Nzambe azotambwisa biso na présence na ye. Et na sengi na yo lisusu ozolanda ngai, partager vidéo oyo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ, pour permettre bande comme ça ko rejoindre biso na kati programme oyo ensemble to bon de la Nzambe pour Nzambe a délivrer ba vie na biso pe mabota na biso. Vraiment mes bien-aimés dans le Seigneur, tika Nzambe a pambola yo muto se disposer ko landanga na moment oyo. Et bande ko nyonso to oto bandaki na bango ensemble na programme oyo vraiment Nzambe a pambola bino, Nzambe a pesa toujours makasi pe ba possibilité oyo ko permettre que à chaque fois vous allez toujours connecter na présence de Nzambe à travers chaîne na biso affranchi par Christ. Pe Nzambe a pambola lisusu vraiment bande ko nyonso tout o baza ko soutenir ngai pour l'avancement ya musala Nzambe partout au bozali. Vraiment je vous aime beaucoup. Nzambe a pambola bino. Mais bien aimé lelo toko bondela. Journée à lelo eza journée na biso ya prière. Nzambe a permettre biso lelo to poussa na présence na ye na nzela ya libondeli po Nzambe azana makambo oyo azosa na kati ya ba vie na biso. Bien aimé yo ozolanda nga na moment oyo eza hasard te. Soki Nzambe a permettre yo olanda ngai parce que Nzambe a poni yo. Nzambe a poni yo po à travers yo famille na yo ezala libéré. À travers yo ba vie ya bato belé ko kangolama. Komitala ndengo oza te me mona Nzambe o aponi yo yeba ke aza capable ya kokangola libota na yo, aza capable ya kokangola mboka na yo place oyo ozwami na moment oyo. Et nyonso wana ekosalama à travers ba prière na biso. À travers prière otozo sala na journée lelo bien aimé, yango nde ezomema délivrance na vie na yo, ezomema délivrance na libota na yo, ezomema délivrance na mboka na yo mes bien aimé. À travers prière otozo sala, eza na pharaon moko akokoya liboso na yo. À travers prière otozo bondia na journal lelo mes bien aimé, ngai na yo tokokufa te. Parce que toza na mission o Nzambe apesi biso. Tokokufa te, il faut to accomplir mission o Nzambe apesi biso na kati ya mabota na biso. Quel que soit armée à pharaon akoki ko se lever contre biso. Quel que soit pharaon akoki ko telema pona koluka ko exécuter biso pour empêcher biso to sala musala na Nzambe, ngai na yo mes bien-aimés tokokufa te parce que to simbami na maboko na Nzambe. Mais bien aimé, programme où lequel qui te partage qui te donne qui na livre ya Exode chapitre 2, tu m'as dit na 15e verset, ti na 17e verset. Lelo to kotanga te vraiment pour na ton na biso, mais notez kaka ba verset comme ça après programme na biso ya prière ya moment oyo okozwa ton ya ko méditer liloba na Nzambe pour comprendre mo lisusu malamu. Tolobelaki histoire ya Moïse après avoir koboma égyptien oya bandaki ko menacer ndeko na ya hébreu, pharaon tango aprenaki nouvelle wana, pharaon abandaki ko lukisa Moïse pour aboma Moïse. Et bien aimé Bible lobi na biso Moïse a s'échappaki akendaki komi bomba na mboka ya mendiant. Mais bien aimé soki pharaon akomaki ko luka koboma Moïse, ezalaki kaka po Moïse a défendaki ndeko na ya hébreu. Pour Moïse abandaki ko telemela ba acte au Égypte abandaki ko sala ya ko maltraiter ba hébreu. Et le coup la ordre wana eutaki pa ya pharaon comprenaki que Moïse aza ko se lever contre ye, Moïse aza ko telemela ba acte wana ya mabe, yango pharaon a se levaki. Mais bien aimé, à chaque fois ngai na yo tango to bondelaka pona mabota na biso, yeba ke bokonza molili sepelaka te.
Pharaon aza ko représenter biso image ya bokonzi ya molili, image ya Satana oyo atelemisaka ba agent na ye, ba sorcier, ba magicien mpona kodétruire mabota na biso. Et Pharaon, à chaque fois na ba prière na ngai na yo, tango tokobanda kobebisa misala ya Pharaon, Pharaon akotika ngai na yo kimia te, mes bien-aimés. Akoluka boma biso, akoluka bundisa biso po azwa moyen ya kosasa mabota na biso, po azwa moyen ya ko maltraiter bandeko na biso, po azwa moyen ya kokota kodétruire, kobebisa. Et lokola ba prière na ngai na yo eza empêcher misala ya Pharaon esalama, yango Pharaon aza ko se lever contre biso. Mais naza ko yebisa yo, mes bien-aimés, yo ozolanda nga na moment oyo, quel que soit Pharaon atelemi po aluka aboma yo, yo kokufa te, parce que oza na mission oyo Nzambe apesi yo na kati ya libota na yo. Bien-aimé, ngai na yo tokokufa te, il faut to accomplir mission oyo Nzambe apesi biso ya ko libérer libota na biso. Quel que soit ba manœuvre nyonso Pharaon akoki kosala, quel que soit ba stratégie nyonso Pharaon akoki kosala, ngai na yo tokokufa te. Pharaon akoboma biso te, Nzambe akopermettre yango te. Ndenge Nzambe apermetaki Moïse a s'échapper na maboko ya Pharaon, Nzambe wana akopermettre ngai na yo to s'échapper na maboko ya Pharaon. Quel que soit ba piège, quel que soit mabulu, quel que soit ba stratégie bakoki kosala, mes bien-aimés, eko atteindre biso te. Et tolobaki, mes bien-aimés, soki Moïse akendaki komibomba na mboka ya mandian, ngai na yo lelo yo toza na esika oyo mosusu tokoki komibomba te. Esika oyo ngai na yo tokoki komibomba eza kaka na présence na Nzambe. Na présence na Nzambe nde toza protégé, na présence na Nzambe nde toza épargné na mitambu ya monguna. Yango ngai na yo, mes bien-aimés, esengeli topusanaka toujours na présence na Nzambe. Esengeli nyonso tomataka na présence ya Nzambe na nzela ba prière na biso, parce que yango neza protection na biso, yango neza refuge na biso. Na nzela ya ba prière na biso, mes bien-aimés, nde kosala ke monguna à chaque fois akoluka aboma ngai na yo poto azwa liberté ya kokota na mabota na biso à travers ba prière na biso. Tozomi bomba na présence ya Nzambe, mes bien-aimés, Pharaon akokoka eloko moko te na kati ya bomoi na ngai na yo. Et mes bien-aimés, soki ngai na yo tokomi bomba te na présence ya Nzambe, ba vie na biso ekozala exposé. Et eza eloko moko, mes bien-aimés, oyo elongolaka mutu na présence na Nzambe. Aussi longtemps soki ngai na yo tozo demeurer na présence ya Nzambe, ngai na yo tokozala intouchable. Mais soki kaka ngai na yo tolongwe na présence ya Nzambe, mes bien-aimés, ngai na yo ba vie na biso ekomi exposé. Pharaon akozana opportunité ya kosimba ba vie na biso parce que tolongwe na présence ya Nzambe. Mais bien aimé, eloko oyo ekoki kolongola ngai na yo na présence ya Nzambe eza kaka na moment oyo ngai na yo tosumuki. Bien aimé, la Bible dit tous ceux qui ont péché sont privés de la gloire de Dieu. Mutu aza na kati ya masumu, mutu wana nkembo na Nzambe na bomoi na ye eza te. Mutu oyo asumuki, mais bien aimé, eza mutu wana abimi déjà na présence ya Nzambe, akomi libanda ya Nzambe. Or eza dangereux, mais bien aimé, ngai na yo tozala musika ya Nzambe. Parce que Pharaon azala kaka na moment oyo ngai na yo tokolongwa na présence ya Nzambe po azwa accès ya kosimba ba vie na biso. Mais ngai na yo, mes bien-aimés, esengeli na biso to demeurer na présence ya Nzambe. Yango lelo, mes bien-aimés, tozo bondela. Lelo eza journée na biso ya prière. Nalingi place ozali, banda ko préparer motema na yo, banda ko préparer corps, âme, esprit na yo, banda ko tala vie na yo. Esika nini oyo sumukaki, esika nini oyo kweyaki, esika nini oyo bungaki, parce que kaka lisumu nde koki kolongola ngai na yo na présence ya Nzambe. Esika ozali, mes bien-aimés, se disposer. Banda koyebisa Nzambe, yebisa ya kitisa mawa na ye na kati ya bomoi na yo. Yebisa Nzambe na journée ya lelo atangela yo mabunga te. Yebisa Nzambe na journée ya lelo alongola lisumu wana oyo eza kopese likola bomoi na yo, oyo ezolinga ezalisa yo fragile devant Pharaon, oyo ezokomisa yo vulnérable liboso ya banguna mpo bazwa accès ya kodétruire vie na yo. Bien aimé, banda kobondela, banda koyebisa Nzambe,
Yebisa ya kitisa mama na ye na kati ya bomoi na yo tobondeli au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Banda kolela mawa na Nzambe. Yebisa ye papa toye liboso na yo toza na esika kokimela te. Toye liboso na yo toyebi Nzambe mosusu te. Kaka Yesu Masiya ndaza na nguya ya kolimbisa pe kolongola condamnation ya masumu na bavi na biso. Mais bien aimé banda komata na prière. Banda kopusa na présence ya Nzambe. Senga mawa na Nzambe na kati ya bomoi na yo. Soki Yesu Masiya limbisi lisumu na ngai na yo te, nani akoki kolimbisa? O banda koyebisa ya yo kela yo mawa. Toza batu na masumu me bien aimé, tozo sumuka na ba pensée, tozo sumuka na maloba, na ba acte o toza ko poser, ezo longola biso na présence ya Nzambe. Mais bien aimé ko demeurer na position oza na yango te. Ko demeurer na état oyo oza na ngote ya lisumu parce que yango nde ezo longola yo na présence ya Nzambe. Aussi longtemps yo ko demeurer na kati ya lisumu me bien aimé, vie na yo kozala exposé. Yebisa Nzambe na moment oyo alongola lisumu na yo, alimbisa yo, akitisa mawa na ye. O mawa na Nzambe kita likola vie na yo, mawa na Nzambe zipa masumu na yo, mawa na Nzambe limbisa yo, elongola condamnation ya lisumu na kati ya bomoi na yo. O Yawe toza na esika kokima te Seigneur Jésus. Kolotala bana na yo, toye kosopa mitema na biso epai na yo. Tolingi te Pharaon atia loboko na ye na bavi na biso. Tolingi te banguna baya kosilisa biso a cause ya masumu. Yango toye kozonga epai na yo. Ya solo tozo reconnaître toza bato na mabunga. Tozo reconnaître toza bato na masumu. Tozo reconnaître tolongwaki na présence na yo. Kasi toye kozonga. Mais bien aimé lela mawa na Nzambe. Soki Nzambe wana limbisi nga na yo te. Toza nesika tokobomba mate. Yebisa ya kitisa mawa na ye na kati ya bomoi na yo. Yebisa Nzambe kitisa mawa na ye na kati ya ndako na yo. O nyonso yo osalaki epesaki Nzambe lokumu te. Yebisa ya tangela yo mabunga na yo te. Nzambe atala mabunga na yo te. Nzambe atala bolembu na yo te. Atala faiblesse na yo te. Atala esika nini oyo obungaki te. Kasi asopa mawa na ye likola bomoi na yo. Asopa mawa na ye na vie na yo, na parcours na yo, na nyonso yo lobaki, na ba acte yo pozaki. Yebisa Nzambe wana limbisa yo. Aza Nzambe na mawa. Ayoka ka libondeli o nyonso utaka na kati ya mitema na biso. Ayoka ka kolela ya bana na ye. O toye kozonga Yawe na moment o na présence na yo. Toye komikitisa kosenga mawa na yo Nzambe na mawa. Yesu Masiya yokela moko na moko mawa papa. O toye kopusa na présence na yo Seigneur Jésus. Toza nesika komibomba te. Yango toye epai na yo mokonzi. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Oui, mes bien-aimés. Na moment obéla makila na Yesu. La Bible nous dit sans effusion du sang, il y a point le pardon de péché. Nanzela makila na Yesu. Nde kolongola condamnation ya masumu likola ba vie na biso. Na moment obanda kosenga le sang de l'agneau. E banda ko sanctifier vie na yo. O makila na Yesu banda ko purifier corps, âme, esprit na yo. Makila na Yesu komisa yo peto. E banda kolongola nyonso ya mbindo. O yaki ko suye bo moi na yo. Po ezalisa yo désagréable na présence ya Nzambe. Banda ko bela le sang de l'agneau. Makila na Yesu peto la motema na yo. Makila na Yesu purifier corps, âme, esprit na yo. Makila na Yesu sanctifier yo. Elongola condamnation ya lisumu na kati ya bomoi na yo. O banda komibindisa na kati ya makila na Yesu. Yebisa le sang de Jésus. Purifier nga. Longola nyonso ya mbindo na vie na nga. Le sang de l'agneau immolé. Makila esopanaki na ngomba ya Golgotha. Makila oyo eza na nguya ya ko effacer ba condamnation ya masumu. Makila oyo eza na nguya ya ko effacer ba conséquences ya lisumu na kati ya bomoi na yo. Makila oyo eza na nguya ya ko komisa yo plus blanche que la neige et ya ko sanctifier bomoi na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia Jésus. Mais bien aimé ndenge ozobondela yeba ke libondeli na yo ezokoma epai na Nzambe pe na moment o makila na Yesu ezopurifier bomoi na yo kaka ndenge obeleli le sang de Jésus mona makila wana ndenge ezopetola yo oza susu mbindo te na présence ya Nzambe makila na Yesu sanctifier bomoi na yo ekomisi yo peto na présence na Nzambe au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Pharaon azan accepté na vie na ngai na yo tosi to petola mi to komi sembo na présence ya Nzambe vie na ngai na yo na moment où eza déjà purifié pe sanctifié au nom de Jésus-Christ de Nazareth.
Oui, mes bien-aimés, la Bible nous dit, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Na moment où mes bien-aimés, banda siko ko déclarer, banda ko confesser na kati bomo na yo, banda ko déclarer loba vinanga Pharaon ko simbate parce que bomo inange simba mina maboko na Nzambe. Bien-aimé, na ndenge ozo confesser, na ndenge ozo déclarer yango ndezo ko kisama na bomo na yo. Loba bomo inanga eza intouchable. Bomo inanga eza intouchable. Pharaon a accès likola vinanga ite. Banda ko déclarer au nom de Jésus. Banda ko déclarer au nom de Jésus. Bible bi o simba mina maboko na Nzambe mutaboto la kate. Banda ko yebisa Pharaon loba vinanga eza na maboko na Nzambe. Yo Pharaon oza na nguya te likola vinanga. Yo Pharaon okobomanga ite. Yo Pharaon okosimba bomo inanga ite. Parce que oya simbi vinanga aza likolo la nyonso. Parce que vinanga eza na maboko le lion de la tribu de Juda. Vinanga eza na maboko le chef de l'armée de l'Éternel. Bien-aimé, banda ko déclarer likola bomo ina yo. Yo za intouchable. Yo za moto monguna koki ko simba te. Yo za moto monguna koki ko boma te. Parce que Nzambe na lola yenda simbi vina yo. Il est le tout puissant. Azana nguya likolo na nyonso. Azana nguya likolo na nyonso. Yenda azana décision finale ya bomo ina yo. Et na journée ya lelo lokola Nzambe wana pesi accepter Pharaon azape na droite ya kosimba bomo ina yo. Banda ko déclarer lobana ko banga intimidation Pharaon te, na ko banga ba grimace ya ba sorcier te, na ko banga ba grimace ya ba occultiste te, ni ya ba magicien parce que oya simba bomo ina nga aza le lion de la tribu de Juda. Quel que soit vos sangani, la Bible dit mille tombent à ta droite, 10 000 à ta côté, tu ne seras jamais atteint. Vina yo kozala jamais atteint. Quel que soit ba sangani mboka mobimba, ba sorcier nyo sa famille, ba sorcier nyo sa quartier, loba vina nga boko simba te parce que Nzamba ko permettre binote. On Nzamba permettre quitter Pharaon boma Moïse na moment wana Nzambe wana ko permettre te na vina yo ndokia ko simba te. Ato lali na sa pongi banda koloba ata nazo tambola na nzela molili. Je ne crains aucun mal, car l'Éternel est avec moi. Mais bien aimé, Ozana Nzambe, muta bangi sayote, muta lengi sayote, muta intimidé yote, parce que vina yo ezana maboko ya oya azale tout puissant, azana nguya likolo na nyonso, azana nguya likolo na nyonso, yenda simbi ba moina yo, muta ko kitisa yote, muta ko kwisa yote, muta ko anéantir yote, muta ko bangi sayote, parce que Nzambe na lola, Nzambe na bomoy, yenda simbi ba moina yo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ndengo ozo déclarer yango ezo salama na vie na yo. Ndengo ozo déclarer yango ndezo kokisama. Banda koyebisa Pharaon Nzambe nanga aza likolo na nyonso. Nzambe nanga aza na nguya. Nzambe nanga yenda batela kabomo inanga. Na moma onga na lalaka ya lalaka te. Atanga nazo nimba ya nimba kate. Azo veye likola bomo inanga et ako permettre binote boya ko simba bomo inanga au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Mais bien aimé, zala toujours concentré. Tozo mata toujours na présence en Nzambe. Lelo za journée na biso o tozo bondela. Bien aimé, il y a que ce qui Pharaon a réussi à koboma yote, Pharaon a koki même ko déstabiliser santé na yo. Pharaon a koki même ko combattre finance na yo, a combattre ba fer na yo, a combattre musala na yo. Pour démoraliser yo, aux asus na makasi ya kobondela te, au lieu banda koluka délivrance ya libota na yo, o banda koluka de, o banda siko kobondela pona santé na yo, pona musala na yo. Yango na moment o me bien aimé, banda ko recommander. Nyonso o eza ya yo banda ko recommander yango na maboko ya Nzambe. Eza musala na yo, eza la ba faire na yo, eza la vie ya bana na yo, classe ya bana na yo, ndaku na yo, santé na yo. Banda ko recommander yango na maboko ya Nzambe. Nzambe ya za mobateli malamu. Abanda ko zwa soin ya nyonso ezo ko appartenir na yo. Tobondeli au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth.
banda ko recommander nyonso ya yo na maboko na Nzambe mes bien-aimés. O Pharaon ko simba bomoi na yo te, asimba pe santé na yo te. Pharaon ko simba vie na yo te, asimba pe musala na yo te. Pharaon ko simba vie na yo te, a touché ba faire na yo te. O banda ko mata na prière, mes bien-aimés, banda ko bondela avec foi, avec détermination, avec assurance. Banda ko recommander nyonso ya yo na maboko na Nzambe. O Nzamba simbi nani akoki ko botola. O Nzamba simbi nani akoki ko bebisa. O Pharaon ko kota na musala na yo te. Pharaon ko kota na vie ya bana na yo te. Pharaon ko kota na ba faire na yo te. Ako déranger santé na yo te parce que Nzambe na moment oyo yenda zozwa contrôle ya nyonso eza ko appartenir na yo. Banda ko recommander mes bien-aimés, ba projet na yo na maboko na Nzambe. Banda ko recommander avenir na yo na maboko na Nzambe. Banda ko yebisa Nzambe azwa charge ya bana na yo, azwa charge ya mobali to mwasi na yo. Nyonso eza ko appartenir na yo mes bien-aimés, ozala présent, ozala absent. Nzambe wana azala omniprésent, présence na Nzambe et sécuriser nyonso eza ko appartenir na bomoi na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ngai moko nakoki te, Kolo Yesu e, Kolo ya kosunga ngai. Ngai nakoki te, ngai moko nakoki te, Kolo Yesu e, Kolo. Na bitumba ya Satana, ngai moko nakoki te, Kolo Yesu e, Kolo ya kosunganga. Ngai nakoki te, ngai moko nakoki te, Kolo Yesu e, Kolo ya kosunganga. Mes bien-aimés dans le Seigneur, na mission otoza na yango ngai na yo, po ete to délivrer mabota na biso, ngai na yo tokokoka eloko te. Yango na moment o mes bien-aimés banda kobela molimo na Nzambe. Yebisa molimo mosantu aya na lisungi na ye na kati ya bomoi na yo. Yebisa molimo na Nzambe yenda soutenir yo, apesa yo makasi, atondisa yo na nguya po accomplir mission o Nzambe apesi yo banda kobondela au nom de Jésus-Christ. Senga lisungia molimo na Nzambe na kati ya bomoi na yo. La Bible dit sans le Saint-Esprit nous ne pouvons rien faire. Na ngai na yo tokokoka te. Tokokoka te ko accomplir mission o Nzambe apesi biso. Et ezosenga na biso totondisama na nguya molimo na Nzambe. Ezosenga na ngai na yo tozala rempli de la puissance du Saint-Esprit. Ezosenga molimo na Nzambe ndatambwisa biso. Molimo na Nzambe apesa biso makasi. Banda kotondisama na nguya molimo na Nzambe. Banda kolatisama na nguya molimo na Nzambe. O l'esprit supérieur apesa yo supériorité. Molimo na Nzambe alatisa yo na nguya. Otondisama na nguya au nom de Jésus. Senga nguya molimo na Nzambe. Yango nde kosala ke yo koma na objectif na yo. Yango nde kosala ke o accomplir mission Nzambe apesi yo. Yango nde kosala ke o telema na ba prière. Yango nde kopesa yo force ya ko libérer libo na yo. Yango nde kopesa yo force ya ko délivrer bato nyonso o Mungu na kangi na kati ya libota na yo. Banda kobela molimo na Nzambe, abanda kolatisa yo na nguya. Molimo mosantu atondisa yo na nguya. O vie na yo ezala rempli peu revêtu de la puissance du Saint-Esprit au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Oui mes bien-aimés, dernier sujet na biso tozobondela. Yebisa Nzambe apesa yo mayele lolenge nini oyo koki kotambwisama. Yebisa Nzambe a orienté yo. Yebisa Nzambe a dirigé yo. Mais bien aimé, quel que soit Pharaon banaki koluka Moïse po aboma Moïse atika kite mission o Nzambe apesa kiye. Akendaki nango tina mboka ya mandia. Akei ko défendre bana ya sacrificateur a mandia. Oh bandaki ko empêcher bango bakende ko toka mai. Moïse akendaki ko défendre bango. Akendaki toujours ko continuer mission o Nzambe apesa kiye. Bien-aimé, bisa Nzambe apesa yo intelligence pe sagesse. Nzambe orienté yo, apesa yo ba directive. Lolenge nini yo ko tambwisama, lolenge nini yo ko agir,
lolenge nini yo kosala po mosala na nzambe s'accomplir na bomoi na yo. Tobondeli au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Banda koyebisa nzambe apesa yo ba directive, apesa yo orientation, même na ba révélation, même na temps ozo méditer liloba na nzambe, nzambe orienté yo, apesa yo ba directive pour réussir mission o nzambe apesi yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oza nzambe malamu, Yahweh topamboli yo Seigneur Jésus, na ndengo mataki na biso na présence na yo. Yahweh topamboli yo Seigneur Jésus, na ndengo yo ki libondeli na biso. Yahweh totomboli kombo na yo po yo kobomba ba vie na biso. Yahweh totomboli kombo na yo po yo kokwisa nguya efaraon likola ba vie na biso. Merci Seigneur Jésus parce que longo na yo monguna kosimba biso te, bomoi na biso esimba mina maboko na yo. Oza nzambe malamu Seigneur, moko na moko tupusalaki na présence na yo. Yahweh tikete loboko na yo ya nguya nzambe esembolama pona kopesa kimia, pona kokokisa oyo eza baposa mitema na biso oyo nyonso tu tozangi. Yawe tikete yo kokisa yango na journée lelo ndenge topusa na présence na yo Seigneur, tozonga te lolenge toyaki au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Que Dieu vous bénisse mes bien-aimés. Nzamba pambola yo na ndengo pusanaki na présence na nzambe. Nzamba kokisa oyo eza posa motema na yo, nzamba kanisela yo pe libota na yo. Vraiment restez branché na kati ya programme na biso oyo toza na yango. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes. O s'abonner na nute nasengi na yo o s'abonner pe partager vidéo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Nzamba kozanga te kopambola yo. Je suis votre sœur Promedi Kanda. Tokutani à la prochaine. Que Dieu vous bénisse.